bazo kufa pona biso topesi bango losako nalingaki kaka na pesa moi introduction wana ba message mosusu ezoya bokobanda moi kimia po ba thématique nyo soto développer ango avant tokabona na pesi bino merci mingi nzamba pambola bino. Très fort pour le Premier ministre. Nous allons passer la parole au doyen, au sage, le plus grand de tous les parlementaires, le plus performant dans la matière de la sagesse à l'Assemblée nationale. Les députés l'appellent Joe Biden, le président Mbosso. On l'applaudit très fort. Bana Kinshasa, bana Kin, oye! Yali Bosso! Na pesi binu mbote! Eoti na ye mboko! Mokonzi amboka! Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, haute autorité politique et union sacrée, président de la République, chef de l'État, Atonde Libino, Nelele Mala, Nabakonzi union sacrée, Asengi, Tosolo Nakimia, Petobima Nakimia, Lokom ya union sacrée okende liboso, lokom ya Congo ekokende liboso. Boti na bino de soso. Bana Kinshasa, bana Congo. Totondi bino, botondi malam. Nandenge boye ibele. Boye pe na mutima boboto. Boye pe na motima ya bino moko. Ezalite lokola bakusaki ke tokofuta mbongo po bato bakota. Ya solo moi ezali makasi. Ba mususu babimi na se. Na komo ya union sacré. Ya bakonzi nyonso. Ya ba cadre ba combattants nyonso nyonso sacré to pesi bino mbote longonya to pesi resoso. Merci na ministre ya sport, na administrateur ya stade, na ndenge bandimaki beso bana nyonso sacré. Toya kosala sorti na biso awa. Topesi bingo bango, merci mingi. Bandeko, bana Kinshasa, ba cadre ba combattant union sacré. Toye awa kosala nini? Toye kosala sorti ya union sacré. Toye ko yebisa union sacré eye. Union sacré ekomilakisa bamona biso na Congo mobimba. Bamona biso na monde entier. Baïbake na Congo, union sacrée, est commis réalité depuis très longtemps. Donc, à partir de l'élo, depuis le 5 avril, depuis le 20 novembre 2020, au président Tshisekedi,
a bien aki ba Congolo nyonso tozala elongo moko kwa totunga Congo. A partir de là, ba Congolais na monde entier baeba ke Union Sacrée lelo e komi réalité to monani boyi ba parti ya lelo tozali formation politique. Parmi ma grande formation politique à Congo, Union Sacrée est allée na kati. Yango toye, to bima, to sa la sortie officielle, lelo. Batata bandeko, ba mama bana ya Congo. Ya solo toye pa na sortie Union Sacrée. Mais Union Sacrée est consacrée à la Wapi, est consacrée à la Nakati à Congo. Lelo na Kamuni n'est pas na Congo. Lelo na Kamu ya Pasi est na Congo. Alors, tout l'oubila, avant tout bande ma Kamu Union Sacrée, le Kamu ya agression rwandaise. Oui, ils allaient comme un bâton de conabiso. Oui, ils allaient violer le banan abiso. Oui, ils ont tiré la population en abiso na est. Bazoko kima bamboka. Bazoko tambla na zamba. Bazange sika ya kolala. Et le territoire congolais. Tango na zolo baka gamé azo kangai. Avant 1880, le Rwanda n'existait pas. Ndambo ya Congo, bakamata pour ba créer Rwanda. Donc Rwanda zane logo moka ko senga biso te. Pe bana Congo, boye ba ke complot. Contre Mbouga n'a besoin permanent. Génération. Où est-ce que la distrait? Yangonde Gobongisa, ba territoire Moussousa Congo. Mais Fachi Béton, Akobonda, poids un mètre carré à Congo, et que n'en a Rwanda, wana izali vérité, wana ifobo yibango. Tango président Fachi azobundi la Congo. Tango autorité ya ka ya majorité ya Union Sacrée. Bazako condamné Rwanda. Opposition ya Mbukoyo. Bakangi monoko. Ata condamnation moko izate. Pwana nini? Pwa bango, bazali, lingumba moko na Kagame. Beze tozati lingumba moko na Kagame te, tozo ko condamne Rwanda. Tozo ko tanga komu ya Rwanda. Aligné quoi ben ma belle nabis. Alors le coup bouca le kuta. Ma kambazo ko le bezali a solo te. Donc mali kambuana. Ya agresso ya Rwanda. Peuple congolais. Besoignonso. Tozala sima. Il y a président Tshisekedi. Sotozana Simanae, to Sangani, Yemutaza commandant suprême, il y a forces armées, il y a police, Betomba Oyaza Kobunda. Pour l'intégrité territoriale, il y a Mboka Nabiso, Tokolonga Yango. Yango to Sengibino.
bandeko bana Congo bana Kinshasa bana inyo sacré doza la sima ya mokonzi ya mboka Fatshi Beton. Naloba sika makambo inyo sacré. Matokana. Toloba makambo itali election. Toloba makambo itali nyosaka. Beso bana nyosakre. Tozali plateforme politique et électorale. Toye tumi moni na miso ya batata na miso ya bajene ya Kongole ya Kinshasa ya Kongole ya monde mubimba pe ya Kongo mubimba boyi bakai nyosa krezali toye koebisa bino kebiso bane nyosa kre toye na mupepe ya sika. Mon pepe ya kala te. O bisu toye na ngoya mon pepe ya sika. Iranin. Beso. Inyo sakre. Kamarad, to la na mitin. Va photographier bango. Beso bana Congo. Ya union sacré. To lenge to bati un Congo fort. Un Congo uni. Un Congo souverain et libre. Un Congo prospère où régnera la paix, la vérité, la justice et l'espoir. L'espoir de vivre ensemble, l'espoir de redresser ce pays sur tous les plans, l'espoir d'intégrer la jeunesse dans les institutions du pays. Bessoba na union sacrée. Tozali unis pour la défense de la patrie. Bessoba na union sacrée. Tozali unis pour une nouvelle gouvernance fondée sur une nouvelle conception basé sur les résultats tangibles, répondant aux intérêts du peuple. Sima, Bessoba na union sacrée, toko soutenir candidat ya Fatshi Beton pour le deuxième mandat. Peut-être que majorité parlementaire. Nengaza Nango, Lelo. Voilà. Tous en structure comme plateforme politique et électorale. Bogotanga, Charte Nabiso. Comme on a la structure, il y a quatre. Tokotia Charte Nabiso, na disposition à tout le monde,
déjà logo Nabiso Yangoan. Union sacrée de la nation. Donc, ça, la papier pour t'expliquer, Bino. Et la Xini, Bogotanga et Ango. Union sacrée, Lingi Kimia. Union sacrée, Lingi Bondeko. Union sacrée, Lingi Banabatanga. Kimia Pesara Namboka, Bondeko, Ezara Nakatinabus. Na eko kota na likambo ya election. Ba papa ba tata ba mama. Le kamonyon so izala ka théâtre te. Le kamonyon izala théâtre te. Bo baza ko rêver ke be election ko zala te, be election ko za Eko Zala, Eko Salama. Totika Kureve. Élection Eko Salama. Loka Oyo Lingi. Mais élection Eko Salama le 20 septembre. Bese tokoye na candidat na biso Fachi Beto. Tokoye na ba députés nationaux. Tokoye na ba députés provinciaux. Na kanisi 50% ba kozala ba jeune. Bomi bonge saka. Donc élection ko salama. Moto ko za biso te. Wana na ebsi bino. Ezali bandeko. Bamosuzo balakolo ba dialogue e Rosala. Entre l'opposition et la majorité. Dialogue quel est vrai? Beta kwenda na ba élection. Toyenda kuba élection. Ba papa na ba mama baka. Bakata makambo. Soko mi solo ya kobongisa mboka msuzi ezali. Me dialogue kwa to sala election te ezali te. Beso nyoto to mi bongisa. Kwa to sala election. Voilà bandeko. Ona zala kinango. Na mokolo Né Likamwana za na parlement. Soko bolingi to solo nango boya kotala ngai kuna. Wana na baluki na za preza ya parlema to solo li. To okani, me awa te. Awa to zo solo baka mwenyo sakre. To okani ya. Awa bandeko, ba kadre, ba kombatan. Réunion sacrée, merci Mingi, Ndenge Boye, Tokutana, Pe, te reviens Sabino Mokolo Moussous. Mokolo a te reçoit en Zambie à qui de sa mort. Pour Batova Kimate. Togani, Kimia Izala, Naina Silisi, Bandeko Moussous, Baya Repens en beauté. Merci Mingi. Maboko makasi pona président Bosso. Allo bande konabiso. To bandi ko kende na suka ya makambo. To kobenga. AK-47. Chingoma.
secrétaire général ya IDPS, membre ya présidium ya Union Sacrée, et longona bande konaye, le CG Augustin Kabuya, Maboko Makasi. Au Kitundu, ancien ministre, ancien vice-premier ministre des Affaires étrangères, qui aujourd'hui s'affiche comme Union Sacrée. Françoise Bouela ne nous compte et dira pas. Chez Au Kitundu s'est complètement engagé derrière le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi. Voilà donc, amis téléspectateurs, nous cheminons tranquillement vers la fin de cette cérémonie, mais il y a encore des prix. Bana Fati Beton, viva! Bana Fati Beton, Babete la Fati Beto Maboko Makasi. Bon, la lobby boye. Fati Beto Ate Makanisinae. Yako sale la biso Union Sacrée. Tokani. Union Sacrée eza vision ya tata mokonza ekolo. Ndenge toye awa. Toya kipoto la tsabino ke. Mokonza mboka asa sali plateforme nae kombo nango Union Sacrée tokani ndenge bolingi Fati Beto ndenge bokolinga batu nyonso bazana Union Sacrée tokani bolingo erenye na kati na biso bomoko ezala tokani tokoyebisa bino ke essentiel pona lelo ezaki koinforme bino que tata mokonza ekolo asali plateforme na ye kombo nango Union Sacrée boza ko nanga malamu mutu aya koyebisa bino makambo moko te contre Union Sacrée contre ba membre ya Union Sacrée tokani discours oya koloba ke no Union Sacrée eza rencontre ya batu songolo pakala abu bino nyonso ndenge bolingi papa mokonza ekolo Bolinga pe Union Sacrée. Tokani tosali étape ya liboso ya koya ko répondre ao. Ya mibale eza to se préparer pona maponomi. To pesa ye second mandat na majorité. Tokani. Tokani makasi. Bon bete la maboko makasi. Message muke nazalaki nango pona poko ya lelo yango na Nzambe apambola bino. Alors, nalobi boye, ezali kobenga, le sénateur, professeur, Bati Lukwebo, tobetela ye maboko, azali président ya FDC, azali président ya Sénat na biso ya RDC, tobetela président maboko makasi. Bana Kisasa Moto, Union Sacrée viva, Union Sacrée viva. Union Sacrée, viva! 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 Fati! Tobandela! Union Sacrée, viva! Union Sacrée, viva! Union Sacrée, viva! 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 Fati Beto! Yakoloba ezali mingite! Poete bao balekaki liboso na biso balobi Manso maye tolengela kipo na kosola na bino ya liboso totondi botondi topesi to, merci mingi na ndenge boye ebele libanda pe na kati ya stade de martyrs lelo kisasa eningani eza bongo te
Nakoloba Kaka pendant une minute, Bokotanga, une minute, Ekoleka, une minute était. Yaliboso, Union sacrée, Eza Eloko, Eye Mokonzi Mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Akelaki, Poète Mboka Nabiso, Elongwana Molili, Elongwana Boumbu, Ezalana Kimia, Tokende Liboso, Batoba Pesa Biso respect, na Afrika pe na monde mobimba. Yami Bale, Tozana Bitumba, Oye Boebi, na Est, ya Mboka Nabiso, na Monyele, na Boye, Esengeli ba Oye Nyonso, Bazana Makasi, Balengiko Bunde la Mboka, Toza Kotoza Komlenge le Mibeko, Pete Bakota na reserve, reserve ya armée, Bokota ebele to bunde la Mboka na biso za bongote. Ya misato, tozo kende na maponami, Pete topesa mokonzi na biso fati, deuxième mandat, topesa yepe majorité, kasipe, peuple pe abanda komona mwabola muke muke na yango na sukisi na pesi bino merci mingi bana kisasa merci mingi Union sacrée viva Union sacrée viva Union sacrée viva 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 Fati Beton merci mingi maboko pona président Bahati Lukwebo. Nous allons maintenant appeler le président du MLC, le chairman, le président Jean-Pierre Bemba, Tobeteli et Maboko Makasi, Maboko Makasi, Maboko Makasi Pona Igwe, Maboko Makasi Pona président Abisso, Maboko Makasi, Maboko Makasi. Des libérations du Congo, vice-premier ministre, ministre de la Défense nationale, Jean-Pierre Bemba Gombo, va prendre la parole comme membre du Présidium de l'Union sacrée et pour s'adresser lui aussi à cette base venue nombreuse ici au Stade de Martyrs à l'occasion de cette sortie officielle de l'Union sacrée de la Nation. Toyokana, Toyokana. Batata, ba maman, bandeko ya Kinshasa, mbote na bino. Nazoyoka bino te, bote na bino. Mbote lisusu. Lelo ezali esengo monene. Lokola tokutani awa. Na cadre ya Union sacrée de la nation. Na banza président Mboso, premier ministre, président Kabuya, président Yasena Bahati, bayebisi binotina ya Union sacrée. Union sacrée et salami, pour la partie nyonso ya Congo, oyo toza na vision moko, il y a développement à la Congo. Toza la Isika Moko. Toza la Uni.
mboka na biso eza na kati na complot monene contre mboka na biso kosanga na biso unité na biso ekotinda message mosika koloba to Congo ekotika la moko et mutu moko te ako diviser Congo bolani ngai. Congo na biso, Congo na biso ekotika la uni, unité ya Congo, souveraineté ya Congo, intégrité territoriale ya Congo, ezali non négociable. Moto moko akolongo na biso bloko misato wana te. Nalobi, soki tosangane te, soki tozali bomoko te. De Munguna Oyo à cause de la facilité pour la cocotte la biso. Lelo naza koyib sabino. Tozali na mutu moko. Oyo na yebiye. Makanisi na ye ezali banda tongo ti na butu likolo ya Congo. Makanisi na ye banda tongo ti na butu ezali pona bolamu ya ba population ya Congo. Yango na lobby tokozala sima na ye. Bitumba Oyo ezali pona totika la bomoko. Kombo na nani? Kombo na nani? Kombo na ye nani? Yango na ninga kina yoka ezali Fati Beton. Azali na makalisi pona Congo. Tokotele mabiso nyoso simana ye. Pona toke de liboso. Nazo loba pona ba Congolais nyoso. Ezala ya nord, ya sud, ya est, ya ouest. Ezala pe ya opposition. Na euroyo toka bwanate toza la bomoko to tinda liboso enemi na biso wanda yeko tumu la biso libanda toza la bomoko nde après tokotala ba problème na biso kati na biso mais pour le moment toza la bomoko bolani ngai na moni moye ezali makasi na mikolo ekozali koya na mapona mio ezali koya. Tous la vérité mingi ya koloba. Pebo koyeba. Esika banguna ya Congo, esika bazali. Euro ezana no euro ya koloba te. Menaza koyebisa bino. Nazana mingi ya koloba. Mena bombi yango po na tango ya maponani. Boyoki? Botika malamu zoba batela bino. C'était donc le vice-premier ministre, ministre de la Défense, mais ici, il parle en tant que membre du Présidium de l'Union Sacrée. Vous avez senti donc la détermination et le niveau d'engagement pour l'unité de la République. C'est dire donc que le Président de la République peut compter sur ces hommes politiques ligués comme un seul homme derrière lui pour que le pays triomphe de sa cause à travers les temps. Mais en tout cas, pour commencer sur le plan politique, soutenir le Président de la République pour son second mandat et puis continuer à se battre pour que l'ennemi soit mis hors du territoire national. C'est le devoir de chaque citoyen. C'est ce que Jean-Pierre Bemba Gombo a essayé de dire. Nous devons nous unir, chasser l'ennemi, et puis les questions internes, nous pouvons les traiter entre nous. Voilà, donc nous allons laisser la place à un autre leader de l'Union Sacrée pour la Nation qui va prendre la parole. Bajene, na okite bajene, tozala bitumba makasi na kati ya mboka. Ifo ikita, toyebi, toyebi, yango toye la bitumba. Mbote na bana kisasa. Ba mama
Batata Bajen Nangana Makasi Naibia solo que dollar est à combattre. Naibia ou bien. Il faut tout quitter sa mobilité. Mais si quoi est-ce que vous avez dit? Na répondre bino sikoyo. Boyo kané to kosala. Boye bike mboka la biso ezala bitumba ebele. Bitumba ya liboso oyo kongole nyoso abosanite ezali ndenge Rwanda ekotelaki biso pe ba kongole nyoso lokola moto moko balobi ata un centimètre carré te yamboka okende lokuta yango wana nano nalingi tobetela ba kongole nyoso baboko pe ba population ya Kivu oyo baza kuboya mabuna bota baboko para babo bitumba wana eza komemaliwa bitumba musuto zali nango ezali bitumba libumu. Ezali bitumba ya dollar. Ezali bitumba biloko zo batatalo. Bitumba wana pe tokoti gouvernement. Ngai na moninga na ngai Jean-Pierre Bemba na Mbusa Nyamwisi. Moto na moto mokonzi ya mboka pesaki mission. Yo Igwe Jean-Pierre. Si sa bitumbo na ndeko no Mbusa Nyamwisi. Si maya premier ministre Rabiso Samba Lukonde. Yo Vital Kamerhe bundisa nano dollar natalwa biloko. Siko etali ngai. O etali ngai na osala ndenge nini. Bala kisa sambote. Bomba bomba. Nasopa. Na pasola. Et pas la main secrète à la carte. Vous voyez bien votre. Vous voyez bien que Mboko yo Congo et Mboka monene. Comment Mboka loko la Congo tozali na Inga. Tozali na Lubiansi. Tozali na Chopo. Tozali na Chuapa. Tozali na Barivière Nyon, ce Boyebi, Balak Mouero, Balak Kivu, Balak Albert, Balak Edouard, Nyon surtout, Menanda Korabiso Maïsalité. Est-ce que c'est normal? Tozali na mabele lisango ekwei e boti mbala moko boete. Yango président Félix Tshisekedi Tshilombo abi veka salatu yona moninga na yo ya agriculture José Panda na baninga no misusu. Bosala bana mboka bayebake pona kobundisa dollar il faut biso gouvernement to pesa ba facilité to lona mabele na biso eza kobimisa biloko. Est-ce que la cosi? Est-ce que les lois sont to sali brigade agricole ya ba jeune mutu na mutu azui moi $200 na ye asali moi loko na ye atandembi e kobimisa bénéfice à $400. Est-ce que vous quittez? Mais vous n'avez pas de nom sur la politique pour l'été. Alors, Tolobi, Tozoyokana, Yango Toloba. N'a pas de l'écoutate. Tikara Sisa. Nasopa. Nasopa. INC Viva. Bino de faire vos disciplines, ce que vous avez besoin. Tant on a zako loba na kosenga na bino, boyo ka boete. Parce que on a zako loba wa, eza lokuta te ko salema. Mboka mobimba eza na bitumba mibale. Bitumba ya kimia ezonga, bitumba ya lipa ezonga na kati ya libumu. Boete. Bana betu wanguka sayi, mwewe no au. Vomuka sayi ngamoni kayani mushindu ntatu bana betu badini ntatu ya bonyi mfumu aditunga muntu makayenda kubambia ni
mumanya ntatu yenu odi uyijirija bampangi na moro ya bakongo bandu nubeleke awa betu kele moto moshi isi ya beto kena pasi mingi yei na fumu ya bwala Felix Antoine Tshisekedi kutubira munu pana ngeta kwenda na stade na bampangi na nge Joe Biden Jean-Pierre Bemba Kabuya tozwa kuzela nga bahati na premier ministre Rabiso loba na bato ke na bosani binote bana kisasa mbote bana kisasa tosali inyo sacré poto za liboke liboke to bungitsa banguna kobunza banguna oba kote libiso bauti na Rwanda bauti na Uganda ifo bazonga boete tosali inyo sacré pe lisusu pona kokamba moka malamo ezabote tosali inyo sacré lisusu pona komi bon batela pona maponomi to gagner la présidentielle to gagner la législative nationale provinciale na locale mabeto malamo nakanisi stade ya mutunyoso amona kinenge etondaki moipe eleki makasi to bandi banda 11h tisikoyo na modi bobandi kolemba to kopesa bino merci mingi ndenge stade sansaki batololo eske na kosi baba mona ki stade ndenge sansaki maboko likolo to mona maboko likolo kuna maboko likolo merci na bino nyonso biso tu sima ya fachi sima nani merci beaucoup. Soyons du bon côté de l'histoire.